Asali boye, ake na bar, omotonga, azotika ba DJ, azotika azikabola, omotonga ye. Ba DJ ya faute te, eza faute na biso moko ya misala wana. Nasala bango interview, nalanda yango. Bamusicien biso olandaka bango, bango balandaka biso te na makambo na biso. Bayaka te, balobaka te fonde, balobaka bamusicien en général. Bon. Lokola yo na yo na plateau e, esalaki natuna question wana pa na yo, oza koreprésente bamusicien presque ya Angola. Te, DJ wana moko na ndeni soki aza na événement na ye mo, ba DJ nyonso bakoya, bango bango basala yango te jour wana. Mais sikoyo biso ya Angolais na Angola ya nini, soki bino na concert, ntango na concert na boye, pamona ye moko susu kaka vie na ye, mpe petit na ye, mpe masa na ye atie su concert. Atie su concert. Pourcentage ya art na Angola eza na combien de pourcent? 500? Pourcentage ya ya batamangala, musique ya batamangala. Towana na se so basengaka cachet, seke fonde bawabinisaka fonde, ofonde basengaka cachet. Kasi nazotoba bamusicien. Biso toa musique fonde beta ake folklore. Awa bozala na esprit malamu, tozala moko, tobima bolingo. Tikinga omokozanga ekokabonela motema nazonge. Mbote bandeko balandi ya émission na bino bolingaka, Tokundola Bosolo. Tokundola Bosolo ezali émission oyo esalamaka na mboka Angola, na capitale Luanda. E tosepelaki tosila bino Tokundola Bosolo parce que ntina nini? Esika bato bayaka kolobaka vérité. Tomonaki yango longola papa Delo Nzinga na kati ya Junior TV po parce bato baleka awa. Chaîne oyo tosali yango mpona baartiste. Tokundola Bosolo, tosali yango mpona baartiste mpe bato baza na baœuvre, kaka baartiste pena pena te, mais bato baza na baœuvre na bango oyo bakoki kotalisa yango. Tala bisika nini tosali plateau oyo oyo baya kotalisaka baœuvre na bango, parce que na Angola bato ebele baza na baœuvre. Toza na baartiste mpe ya makasi ya batalent, mais bato balobelaka bango te, tolobelaka bango te. Yango wana na raison tosalaki émission Tokundola Bosolo, po parce baartiste bazwa place ya kopesa bainformation na bango mpe bazwa place oyo kino bakoki kolobelaka bango na baœuvre baza kosala, na baactivité baza kosala. Yango wana toponaki Tokundola Bosolo. Nayebi kino eza émission oyo ezosepelisa bato te, mais bato bakomesana yango parce que bato ebele balingaka vérité te. Nasangai moko te na nsima caméra. Rapidement, nazali na ingénieur Rigene Penge. Ingénieur Rigene Penge aza na nsima caméra, azosala mosala moko oyo ezali keno mosala oyo bamisi bazala na terrain. Voilà, ata tika na 2 minutes wakola akotia 3 bi po baganye mosala yango eza kosala. Merci beaucoup. Rapidement, napesi bamerci na ngai na Cisco Kitengele, jeune millionnaire. Napesi bango te, napesi baremerciement na ngai na Mama Bita Nzinga à partir ya Suisse. Pourquoi pas Chéri Kasale Fotali ya mboka mboka. Naza ngai moko te na plateau, nasepelaki koyamba invité oyo mekai mpe koyebisa ngai keno aleka nanu na Tokundela Bosolo. Apesa biso apenta na ye nde lelo dimanche, alobaki aza na temps, tosolola makambo yango, totalisa bavérité yango. Ingénieur Gane Penge, soki ozali na ngai elongo, tolakisa biso directement invité toza na ye. Topesi ye boni ya boa tarde, boa noite, ça dépend ya heure bapays baza kotala biso. Ouais, boa tarde, boa tarde, boa noite, bom dia, ezodépendre kaka na heure. Bonjour, ça peut pas ya pays. Junior Timba. Junior Timba kuna na États-Unis. États-Unis. Bondi, baza na ntongo, baza na ntongo mpenza. Danger, danger. Ya pepela mbetile ta, par la grâce de Dieu, toza mpena kitoko nayeti na ngoya. Voilà, merci beaucoup. Je pense que moi, bomoni nani oyo toza na ye, mais lokola ezali mbala ya yango nde tolobaka na lingala pene ya lingala, lokola eza mbala ya yango aleka na plateau na biso ya Tokundela Bosolo, tokolinga toyeba abuta wapi, abimela wapi, esala ndenge nini, mpe kombo na ye nani. Leader, lokola eza mbala yango oprésente pa ya bayo baza kotala yo na Tokundela Bosolo, otalisa bango keno kombo nani, donc kosala malamu. Yeah, merci. Yeah. Kombo na ngai, je m'appelle Miyomba Kokombele. Artiste na bino ata mpena kinois, mwana Kini sur le charbon, mwana Makala. Topotani potani baya Makala, Makala baka toke bangaba, toke baville kuna, bavictoire, kobeta na baorchestre ya suka na suka eva lofumbu mpe nanga lofumbu. Je te salue passant. Pourquoi Koko Mbele? Ya Koko Mbele, omoni ntango Nzambe atindaki corbeau na pigeon, ntango bakendaki esika moko, ntango bakendaki tala mboka, pigeon ntango akomi kaka, atali yango, bato bakufa, azongaki, abetika sango. Koko Mbele atikalaki mpona souci wana, atikalaki wana, atikalaki na place wana mpona souci. Ntango mosusu mpo motu akolamuka, azwi sango nipaki, aketika. Pigeon azalaki mposa, azongaki na Koko Mbele, atikalaki yango komba Koko Mbele. Bato naza mpona place moko na koya boye, bato bazaka mposa kokende, nga bakende, nga fona tikala nano wana. Oyoka signification ya Koko Mbele. Patience. Patience. Ya patience. Donc faut kozala patience. Sa patience, bon, presse na vie eza na ntina te. Voilà, Didier Biyomba aza quatrième na famille. Naza deuxième na famille. Eni na biso aza mwana mwasi. Mwana nani? Mwana Ana Loboko na Joni Mbembo, ya na papa Joni Mbembo. Tobotami quatre personnes. Si, si, si. Mwana deuxième, bela na nsima mwasi na ngai Diego na Christelle, yeah. Voilà, po topesa émission, tokota na kati, parce nga naza na mokili mwana teni, nayebi ke no bandike eyaka malembe malembe. Émission oyo toza pena bandika, tokobeta, mais pesa na baya yo oyo bamoni yo, oyo basepelaka na yo, opesa bango nanu mwa mbote, mwa babima oyo esala bango mpe mwa bien. En tout cas, bayanga ya petre, bayanga oyo bazanga, Carlos Mvula Ngiog États-Unis, sans oublier Fondé Junior Ngiog États-Unis, nabosani te Garçon Plaisir CD Babikwenda Vutuka. So oza na mposa ya document okende Poto, keyika pa Garçon Plaisir. En tout cas, oza danger déjà. Sans oublier Fabrice Nguma Babambi Paris, kobosana te Yannick Sambu André États-Unis, Babi Fiti producteur Yabi Sambu, ayaya Christine Mayamba, babi mwasi oyo azomérite koleka basi nyonso na kati ya France. Sans oublier Mi Flore, Mi Flore ya tia mbisi bino na Luanda. Voilà. Merci beaucoup vraiment rapidement mpona topesa lisusu elenge émission, mpo bato bayeba lelo toza na nani na plateau. Toluka nanu mwa obetela biso lolaka po tokota bino na plongeon ya émission. Toluka nanu mwa lolaka mpo basi bato baza kotala biso bayeba bino toza na nani na plateau. Ebite nzembo nini? Beta nzembo wana yango wana wana, bayoka pi œuvre flottant matru. Mama joko isusaka kwaola kilendikala mbociko, kilendikala mbociko, mono kilendikala mbociko obankangie. La Jabola, mama sociale. Mama joko isusaka kwaola kilendikala mbociko, kilendikala mbociko, mono kilendikala mbociko obankangie. Chéri nanga, motema nalingaki ekoleka nzoto na nga, nga nakoya kutu koleka kibomoto na ngai moko. Soki osalinga mabe, nakomi moto moto, osalinga bongo mama. Chéri nanga, motema nalingaki ekoleka nzoto na nga, nga nakoya kutu koleka kibomoto na ngai moko. Soki osalinga mabe, nakomi moto moto, osalinga bongo mama. Nazwaka yo, nazwaka yo de ma personnalité na vie na nga. Personnalité finama Dr Matubakana Joël abi sans oublier Dr Jean Zamba Palanka. Chéri nanga motema nalingaki yo koleka nzoto nanga nga natuna kutu koleka kibonete wangai moto soki osalinga mabe nakolinga te osalinga boye mama. Bebe nanga motema nalingaki yo koleka nzoto nanga nga natuna kutu koleka kibonete wangai moto soki osalinga mabe nakolinga te osalinga boye mama. Yele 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 yala yele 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 yala yala. Voilà, merci beaucoup. Nayebi lelo esali bino malamu mingi na kati ya bandako ntango boyoki libenge bilomba kokombele bosantiki akokombele bino kaka tembe. Je pense que bosantiki no nayebi lelo nzembo oyo esepelisi vraiment Brigitte, Brigitte Mwini à partir ya Matadi. Nayebi keno aza deja ya kosepela, esali vraiment kitoko mingi. Leader, meka nano kotalisa biso, tomeka koyeba kozala musicien eza facile te, kosala motu fo kopesa yango bavaleur ebele, mais décision nini esalaki keno odécider okoma musicien moyebi? Kaka kopesa biso na parcours wana, c'est ntango soki esi oloba yango, mais na biso wana champion tongi toyeba parcours na yo eleka ndenge nini ti ozwa décision ke nonga fona bato koyemba. Balobi donc musique eza don. Moto mosusu, donc okobotama, obotami moko, obotami nini, bama musicien po baart ya milakisa eza te. Culture, mwana aza musicien, jeune aza musicien, ndenge akola aza musicien te, jeune aza footballeur, oyo ozala catcheur, oyo aza boxeur. Na biso ebengaki tozala musicien mpo banda bomwana. Bon, faut ozala kote musique eza bon, ozala kote musique plein to son ya nde eza, faut ozala. Bon, nakoyeba famille musique, famille mpena musique na ndeko na nga, petit frère na nga Jes aza ba bill, ayembaka bills pa Mavitonge. Bon, nga na ye yango leki na kota mon papa yeah alaki. Na parcours na yo esalaki ndenge nini keno lelo se retrouve ozala po parce que baboti yo, otangi baclasse, mais mbala moko boye papa accepte okoma musicien? Parcours aleka ndenge biso lelo okoma musicien? Eza difficile te. Baparent même vraiment bakoma musicien, mais tellement kovanda, kokabwana, kovanda kotia mama, papa akiki pa mama ekufa, otikali, otikali. Donc bama miziki bango ye ye mpe kaka mpo naosala déjà obatama te na Congo, na Kini, na Congo. Ndenge par rapport miziki ndenge baye na Congo ti bamayemi bayibanga na Kini, baye na nga mbanda Congo, tobetaka balulu moko wana, totikala bayibi nga su mbanda Congo, baye na nga Lwanda. Yango naza boye, nayepa ta leader Jabi, tozali na leader Jabi ti toyembi, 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 tobeti, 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 tobeti. Bon, babi mwana soki akomi déjà aluka nzela. Tozala nano na Kongo nanu, tokatisa na frontière te, po balandi na biso ya Tokundela Bosolo, balandi biso ya Junior balingaka tozwa pene te parce bacomprendre. Tozala nano na Congo. Ntango tozali na Congo, orchestre ya liboso oyo bazwa yo taki moyembi eza orchestre nini? Wana orchestre ya baquartier kaka ti. Parcours na yo. Naleki na orchestre ebele, so natangi bamosusu, bamosusu bakomona bamona yango. Orchestre ya liboso oyo eza neti nga nayebi ke ntango mosusu chaîne ya liboso nasalaki, ntango mosusu ezali Gemidor. Donc etikali kaka na parcours, ata leki bachaîne mosusu, mais nayeba kenga na travaille na Gemidor nini ya liboso. Bon, orchestre ya liboso eza Civilisé, eza na Selimba, Makala naya Selimba. Naza mwana Makala ya Kesembo, biso na biso ya Kesembo nabeti. Toyi Panique de Meken, eza mpe kaka Panique de Meken, eza na Makala, nabeti wana Lepoge. Après na ye Mer Rouge, Mer Rouge nabosani te, Fonde Chitin Seki Wagon, bambote na bino, amba ya Kija, mon président andele Mer Rouge bino place nakozwa sikoyo piki vi bakokumbi banzoto ebana ngo gape te videle place bana nazwaki kuna makambo ya Mer Rouge. Donc kuna tobeti, tobeti na masa yango, bazokion, bazokion, masa yango azokion babi, mbote na yo andiyoki pa wata, mbote na yo vraiment. Kosala carrière na yo na République démocratique du Congo ezo yo combien de temps ya parcours kuna ya kosala carrière kuna na mboka wana? Ezo combien de temps banda ntango bandi musique? Bon, na Congo nasali ba 9 ans, ba 9 ans ya carrière artistique na ngai. Si nasali ba 9 ans na Congo, mais awa, bon, nasali na Congo ba 9 ans, ba 9 ans pena po pena natelema pena, nayeba penaki boye soda pena ba 9 ans. Mais nini oyo esali que no tourne te lelo, décide que no oyo kobeta, oyo kosala musique na Angola? Aza na Congo mpe eza baleader ebele bazobima bino, bazobetabeta nini, tosala nini pembe edécourageaki yo kocontinue musique na Congo? Ezali destin, bakala yango te, eza destin. Bato nyonso basalama te babimaka na Congo. Ntango mosusu ezaka toza bato tobimaka libanda. Nayebi bagrand prêtre so abimaka libanda mboka, me na kati ya Congo te, libanda asali makasi, abimi neti biso mpe toya, toza libanda mboka, toforce bato osala mosala, toyekola oyo tobotamela. Un jour tobimaka mpe kaka po étoile, étoile eza déjà, ezolakisa nini, tobima po danger. So mei kaka beti maboko, osali kaka babeti maboko, osali kaka basepeli, balakisi ke toza na étoile, tobima. Voilà, merci. Nayebi que non, toza kokende malamu parce que ozosentir déjà question bandika ezolonga na nsima, parce que nayebi que non, émission oyo eza kosepelisa directement le boss Doudou Kinkela na fondation Doudou Kinkela mobimba. Nayebi que non, Doudou Kinkela, le boss ya mama Emile Kinkela 12, la reine 12, oyo Doudou Kinkela 12 12. Nayebi que non, émission oyo eza kosepelisa yo. Nayebi te, na Congo ozwaka mpe ta ya koleka na baorchestre ya minene, tozwa neti ba BCBG, bamaison mère, baquartier la terre, mwa baorchestre ya minene minene eyebanaki wana, balile la poste, baFerre, baFally, ozwaka mpe ta koleka wana? Bon, nazwi mpena, nazwaki mpena opportunité yango te. Na regretter fort, regretter ndenge ekutaka sikoyo na Angola, na regretter, mais esalaki no déjà oyeba. Osala déjà, nga nayebi boye, nakomi sikoyo au top, mais yango mpena haut niveau, haut niveau sikoyo ya kokende na orchestre wana ya kokota mpo bagrand prêtre ya kotia liyaka ekutia biso sikoyo awa banki apo baolela, eza trop tard te, eza trop tard te. So esengi kokende, bapoi kaka, soki kaka bapoi eza yango, tokende. Lelo soki invitation moko eye, batali que no osalaka ndule na yo bien nini, tosala, balobi que no invité yo soit orchestre moko monene ya Congo, nayebi te lisolana eza ndeni, ozala d'accord nango? Parce que ape oza deya leader awa, déjà installé déjà, nayebi so esala ndeni. Eza makambo, eza makambo. Soki tata nakini, talaka miziki ndelali kuna, miziki ndelali kuna, soki papa tokende, tokotia liyaka, tokotia liyaka po esprit eza déjà, esprit ezalaka, tokotia liyaka. Ndenge mai baya kuna batiaka liyaka, soki esimbi, tokoyaka, tokotia liyaka. Bayaka mpena plein orchestre nyonso oyo mpena esimba, tokota yango, tokokota mpona pe. Voilà, na ndenge olobi no, makambo nyonso efandi nde kuna. Donc bino mpe ana kati olona boreconnaître quand même bosalaka musique, mais bosala yango en attendant, parce que base ya na Congo, makambo ebele ebele efandi nde na Congo. Donc seke awa bosalaka bino en attendant kaka, obeti na bino ntango mosusu na oza na concert na obeti, baya bameli na bango, bayoki mwa ndule. Te, tosala musique ya matanda te. Soki osala eloko ya matanda, siki tika na yo. Tosala eloko ya musique ya matanda, tobetaka na biso na bi bongo mpona a biso eza mokie. Kuna nde bango bayebeli. Donc kuna eza lokola mai etondi, esopani ba biso oyo tosopanaki wana. Donc kuna nde bayebi, biso eza mokie. Donc nabiki evandi kuna, biso kaka toza nango, tozopotana, tozobeta. Toso tobeti awa, tobimisa album, etekama, kaka tozonga kaka kuna. So bimisa album, nazonga kaka kuna. Yango na mibongo na biso mpe ya tozobeta, tozobeta kaka, tolala te, tolala te. Baconcert toyabi na studio, donc badanger toza pena, toza toujours. Voilà, toye sikoyo tokatisa frontière. Ozwi décision ya koya na Angola, kos'installer na Angola. Ntango te odécider yango, nga na travaille na Kini quand même, lelo na travaille na Kini, bon, namoni nakende nanga sikoyo nano Angola. Bon, Angola eza musique nde ndenge mpe na Angola nazwaki te. Na Kongo nakanisi babiloko bateki kuna yago te. Miziki mpe nango diska, on dirait que Mbanza Congo grand mpe Kidiska napesi yo mbote. Ye moto aza accompagnateur na biso mipeso mpe na Kini, azalaka na Mbanza Congo, azwi biso nango na kese moko wana ya vo masala na Mbanza Congo. Bana Mbanza Congo nyonso, nalobi bino fo abote na bino. Si amema biso mpe na mai, ngai atalaki pie moko na kati ya orchestre Mai Rouge, azwi ngai wana. Si Te, commandant John Milene bamosika oyo basolo nakima te, naye na Ngola na ye. Après vieux azwi nga lisusu orchestre, biso toye Lwanda, toye Lwanda, Lwanda nde sikoyo natali ya ngabi nasala makambo na nga, nasala ta nanga, na trace nini na nga, na trace nini. Après président bakufani, totikali kaka bana ndeke, trace nini. Nayebi azolanda question nanga place oyo ezaleli. Ntango yo baye na yo, ifalaki ozonga nanu oye mosala, ifalaki ozonga après oye Angola. Mais so ntango yo otikali place oyo, yango biso nde tobengaka okimi. C'est ça le problème leader. Ozomona ndenge si bato wana ndako bakoba ino okimaki nde osalaki otikala na lwana mbala moko, osala te makambo na yo. Tokokimaki te. Président azwaka mo makambo boye ya biso, otikalaka, toza toza kuna. Yango ndenge atikala aza biso nyonso mpe zinga toza toza biso kaka awa na Lwanda. Donc ntango biye loka mpe nakota wana na passeport te, donc naobima wana ezalaki biso te. Loka ata mpe leki na apo na buti na mapapu ya danger, yango napesa. Si, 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 wana apesa kaka kikoko mbele boss JC Ble ya Pharaon ayebiki bio na koko mbele ya danger. Est-ce que tini ovandaka, toye sikoyo na kati ya Lwanda, Angola, tini ovandaka, ocomprenake no na Angola mpe si ovandisa par rapport mpe ya baninga mosusu ke yo soki ovandaka yo moko, otali no te, nga mpe biyomba na confirma, nga biyomba na vandisa nini, toseza par rapport ya nini oyo oconvaincre na Angola? Ya na Angola tovandisa mpo bayabi soki oyebi mosala te, bato babeti maboko te. Donc tovandisa na Angola, tovandisa, navandisa, navandisa, tovandisa bapapa koyemba, koyemba eza lokola dessin. Tozala bisidi ezala te na dessin, toti na koyemba, mais baneuf bawuti tozwaka. Si, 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 ya pene eza te. Donc topotanaka, tolonga makambo, oyemba kutu yango te. Ndeti ba Ferre so otia yemba ozo pe 10 sur 10. Te, ndako 10 sur 10 na yemba te. Mpo musique esuka te. Musique esuka te. Ferre aza 10 sur 10 te. Aza 10 sur 10, aza ba 9, ba 9 et demi, ba 8. Ndeti Fally aza Fally baza na ndenge moko ba 9, ba 8 et demi, ba 9 et demi, ba 8, ba 7. Totie Fally na ndeti na moyembi, totie Fally na Ferre. Obi bayembi bango bayembi otala nde bayembela. Nana kozwa likolo ya moninga. Ata 10 te mais nana kozwa likolo ya moninga. Te moto alobamona te. Fally na Ferre baya ba bosseur, baya ba grand chanteur. C'est vrai leader. Baya ba grand chanteur. Bato basalaka erreur moko balobaki Ferre abengi Fally, François aloba Fally abengi Ferre bon. Wana nango bakimbanda mpo mbanda ndima mbanda te. Yango wana nde mais baza na ba technique différent bango mibale donc moto aleki mona te. Tope Gisèle tobeta na Ferre Gola grand prêtre Kamba Lobo boss Kamba Lobo merci. Gisèle boko change eza molimo yo omoringa l'espace moko motombe na yo mabe ozosala yo eza mabele bayefe soki okontinue boye wana ozolukaiwa ntango ngana mipesi po mon esprit ya ele amour nanga ekomi ya nzambe sayo nazomina okolo lokola moteli baba eleko ya pesi nazokufa baki nyonso ya bolingo wana respectaki lelo loboko na lisusu osala mpe iraebe faso elebisi koleka kutu kobe basuwa mbeli zonga noki baninga bazofrapema nazotala omela te jusqu'à mpe bamopona vive ya mpe Idikosi bolingo na kuta kobotelanga ezinga mabe nazanga tosala ntango ozala bien meme nakomi kitoko eza kobe ekondelo ngai nabechete babibisha pamba amibebe bebese sumba. Merci bozali bino boza déjà ya kosepela. Miguel, activité ya orchestre ezokende comment? Bazali ou bien ozobeta na osala solo? Activité ekende bien, toza paroisse ye mpo baproducteur bazala te, baproducteur na Angola na Luanda baza te, baza te donc tozopotana oyoka mpena kopotana. Bongo babetisaki Ferre awa Bon, ba grand prêtre oyo baza awa balingaka misala ya kota libanda, baka libanda na Congo bauta bayaka mais bapotanaka mpe mo Fally na nango bayokaka su te, na prêtre oyo bayokaka su te, Ferre na prêtre oyo bayokaka su te, Wata na prêtre oyo bayokaka su te mpona kopotana bapolite baya te donc basalaka baorganisation moko boye basalaka lisango babengisi babengisi musicien biso moko tozalaka awa donc toza na toza na policier te. Nini elekaka nini elekaka entre bino na ba pretre oyo babengisaka bango baya kobeta awa nini elekaka entre bino bazalaka na confiance na bino to oye koma mpona bino kotika bino kokende kozwa ntango mosusu Fabregas Mayeso baye kobetisa ye awa okozwa bino na kili baye kobetisa ye awa mais bino mpe ntango mosusu bino bakopesa bino confiance wana bazalaka confiance oyo ekoma te baa na raison mpo ba Fabregas ba grand prêtre nyonso ya musique ya Congo baza na ba œuvre baza na ba œuvre oyo mpo baza na œuvre ba œuvre oyo oyo pene oyo epesaka biso biso mpe toza na ba œuvre toza na ba œuvre mais eza limité. Te, toza limite te, eza etape, toza lokola étage, bango baza likolo, biso. Yango mpe bango bakomona moke, parce que mona baconcert na bino, omona bobandi babika bato ya héritier wana, banzembo na bango bafenge bafami yango, bokobanda nango nano. Bon, biso na tobimi te, toyonga topotani, tobima sikoyo, toza na nsima na bango. Ndeni banzembo na bango ebima, toyaka po mission nyonso abimaka na nsima. Motu bawata ka asala album, baconcert na ebika, banzembo bato, banzembo nde eza flashe flashe, mais banzembo bato papapa. Après abima nzembo nde biso obetaka, obeti mwa trois nzembo na yo, après okenda banzembo ya grand prêtre, bafali, bawata, baJB Mpiana, baWerrason, tokenda banzembo na bango po osepeseli bana mai. Bana mai mosusu baye, ntango bayoka banzembo, batie liboko, mais eza danger. Biso awa tozanani, topotana na biso moko ya musicien, topotana biso moko ota production mbi eza koya te, eza te, eza te, eza te, eza te. Mais toyamba Boss Bato Bakana, toyamba na plateau na biso ya Gemdor TV. Boss mpe ya lela kote ya bino mpe bamusicien ya Angola, ndire bozalaka sérieux te. Donc selon ye bikeno, comme si bozalaka sérieux te, ndire bomiyebaka bino moko nanu te, eno banani oyo bozali, parce que moto akozwa mbongo na ye, atia fo atia mpe moko place sérieux ezali. Eza dépend na moto, odépend mpe na orchestre ou bien na leader. Soki leader mosusu aza sérieux, biso nyonso te tokozala sérieux te. Bato ya sérieux baza, eza lokola bato mosusu mpe baza sérieux te. Bato bambenga baproducteur awa mbokola baza sérieux te. Akozwa mpe musicien, oui, akozwa mpe musicien, boyokani boye, na suka yango asali so, asali so bozoba, asali aventure. Mais boss Jael Bato Bakana, en tout cas continue motema wana ya kosalisaka biso. So bozaka 5, bosala bien ya. Soki lelo ovandi, parce que mwa ata ebelisi balongolongwe, mais moko moko bazali, soki mwa message ya kopesa pa ya bato basoutenaka bino, bato bakosala bino po musique na Angola ezonga elengi, batia bambongo na bango, okoki koloba nini? Message soki ezali. En tout cas, message ekozanga te, ekozanga te. Bagrand prêtre, bagrand prêtre nyonso ya Lwanda, nabosani te boss moko Kotungu ya mama Olga Mbambi na bavi na biso, motema malamu bazali bango ya basunga ya biso heure moko boye. Donc eloko na loba kaka, bosoutenir biso, bobwaka biso te, bosalisa biso. Bato wana mpenza mposa miziki toyekolaka yango. Gédéon Mercedes Mbula, kobosana biso te, bosunga biso. Junior Timba International, en tout cas moto aleki aza te. Makolo ONG oyo, moto aleki yo, en tout cas oya danger mikolo. Aza moko oyo ameka kozala mpe kosoutenir baœuvre ya musicien, même si musicien akufi, même si comédien akufi, Junior Timba atikaka bino te. Te, Junior Timba atikaka biso te, atikaka biso ata moke te. Danger zala ONG Makolo, Junior Timba, en tout cas Nzambe apambola yo, kotikaka kolemba te, kolemba te, kolemba te. Voilà, merci beaucoup. Nayebi keno tozokende malamu. Fonde Junior na États-Unis, Joseph Fonde Junior Malanda na États-Unis, et na remercier Dolan Couture, Dolan Couture, vraiment napesi yo bambote ebele. Ida Mfumu, napesi yo bambote ebele. Et Didier, likambo ya interprétation na kati ya Angola, interprétation ezopesaka mpasi mingi, ondire baœuvre na bino ezala mingi te. Okoti mena na studio, mwa 12 titre moko boye, mwa 5 titre moko boye, mwa ndeti nauti komona ingénieur mpe aza wana, ayebi Héritier Wata auta kobeta concert. Mbala moko makode ezalaki créé na concert. Na concert. Na minute oyo déjà ebimi. Ozomona vitesse wana nango na ndenge bino na Luanda bozalaka nango, bozalaka nango mpenza te. Ki obeti eloko moko mpenza ke non, ekangi mpe Luanda neti bamakoda wana euti obima yango, euti obeta bango kabini te, mais eza deja disponible. Soki deja troisième jour yango bande ebimi na clip na makambo nyonso. Siko bino oyo nde eza tolonga na baproducteur aba tofundi awa, mais yo moko etaka artiste. Te, artiste atambola na producteur. Donc artiste akozala na œuvre na ye, mbongo mbongo ya te po totekaka te. Basolo yango producteur esenge bomi biso, bafo producteur azala. Toza na bandimi moko boye, toza na bandimi moko mokoma bandimi moko ya palin oyimba okende obeta porte nzembo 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 moto yango moko okende oyembile nzembo. Mais déjà nde obetaka concert wana nde avant tokende, olobi ke non, artiste atambolaka na producteur. Donc producteur akoya mpona memo na studio osala baclip, c'est ça? Si, si. Voilà. Mais maintenant, ntango obetaka concert wana, banzembo oyo ozokoma wana déjà na concert, okoreprésentaka yango déjà, ozobeta yango nde ekomema mpe producteur aye alobi: "Ah, moto ayembaka bien." Tozwa neti exemple ya Petit Fally. Bato bamonaki lokola moto azosala théâtre awa po parce que kaka na baTikTok, na baréseaux sociaux, azoyeba yemango na nzembo na ye ti akebemi na Fally. Ndenge asala yango, ozomona œuvre artiste ezala yango wana asala na côté baproducteur. Ba œuvre ezali, omoni, avant so na mati na podium wana, beta concert, so na bandi na banzembo nanga, na banana na nzembo nanga comme sur trois, quatre, quatre chants na concert mosusu mpe esi banzembo wana betaki na concert, ezalaki na beta concert, namemi su ta mosusu trois susu, na bandi su trois mosusu na concert mosusu, na bandi su trois mosusu. Toza bandimbo eza nango, mais eza kaka nde appui appui eza te. Tokokotana kaka boye. So obengi, obengi de mopata te, gene de mopata, so obengi ye te, vraiment mpasi, danger. So obengi Junior Mandoki te, vraiment mpasi. Donc c'est le tolo non banda leader Biyomba ndenge aza na Rwanda awa, nanu mpenza asali, nanu mpenza asali te keno oyo Bangolais bakosepela keno batali keno na répertoire keno oza te. Nanu okomi mpenza place wana te. Toza boya, toza toyaka répertoire, toza studio na biso ya nzembo moko ya Carlos Mvula en direct États-Unis. Carlos Mvula ememanga na kati ya mboka Belgique, nalembi konyokwama na bolingo oyo lelo kisaka teleki mingi na basi ya kini. Na ndimi nazonga mikili po bandimanga. Carlos Mvula, oyebi nazali mbisi, nalula kovanda na mai ye, kasi ebongi ntango mosusu nabima na mokili mpo nayeba nani akanganga na kati ya molangi. Mama, bakundanga na se ya mabele. Merci beaucoup vraiment. Bozokoyoka batala ezali, batala ezali vraiment baforce oyo basoutenaka baœuvre awa na Angola. Bomeka na kotala mpe baartiste lokola bapapa Deyo. Omoni keno asali plateau ya boye, pardi keno baartiste mpe ya koloba na plateau boye. Malini ezali artiste alingaka vivre nini? Artiste ntango ozobesa koya place vie ebe ezali, naomonaka bato oyo bango keno Angola baartiste balingaka koya na émission te, balekaka ba émission te, po parce ozwi ya baartiste mposa ya place oyo eza VIP. Tomona yango na bakombo ata baplateau baartiste ndenge ezali, baplateau baartiste, artiste akoya te keno fa tongaka tonga papa mosaka bamotoki manini tosala. Danger. Yango namoni bona papa na yo nzila asalaki plateau boye mpo baartiste baya kolobelaka bayefe na bango. Bamene baartiste bazwa kolobela baproducteur, bato bamona bango, bomeka kosoutenir œuvre ya Angolais. To mwana papa deja aza moko oyo atie nzela nde baartiste baya kotalisa batala na bango na nzela ya émission. Bomona keno ah, leader ayembaka bien, akomposaka bien, mais ntango mpo oyoki yango na émission, sollicite ye. Mais keno apataka na ye, akopesa numéro na ye, ozala vraiment bien. Actualité moko ezocircule awawa, nayebi oza moyembi. Esaka mpe mpasi parce que ntango yo mpe obandaki miziki na Luanda, okutaki mpe bakulutu bazali, okutaki ya je pense oyo deja babetaka bayo tokoya wana. Mais regret moko eza kosalama, mama Bilabel asalaki émission, alobi ke non, na bayembi na Congo, na bana basi, moto oyo akoki moto akozwa place na ye nanu aza te. Mais bato ebele bamonaki kaloba mabe po basi basengi bazali pourquoi oloba ndenge wana? Est-ce que comparaison wana bato bazo komeka kosala sikoyo entre époque ya Cindy na mama Mbilia Bel, etaki yo moyembi, okoki koloba ndenge nini? Mpona mpe nini conseil moko obetaki ya bakulutu boye, obetaki conseil moko etaki bakulutu, parce que obetaki mingi banzembo ya bakulutu. Mama Mbilia Bel aza moto oyo azokende na 60 ans ya âge, aza na ata quelque ya carrière, okoki koloba nini? Te, mama Mbilia Bel aza na raison, aza moto ya comparer, aza na moto ya comparer te na Congo. Na minti oyo ye moto atikala, bamama Tiango bakufa, bamama Betina Asimbi bakufa, ye moto atikala. Ba basingi baza bazala bana, bako comparer na Mbilia Bel te. Te, bato bazosala baotalaki lelo. Te, na kilelo mpe. Baotalaki lelo, donc bakocomparer Cindy na mama Mbilia Bel, seke baotalaki lelo. Na kilelo mpe esimba te. Mama Mbilia Bel na kilelo mpe aza nilaka na répertoire, aza na répertoire moko so bati partout ebetaka na monde. Awa kuna kokola koloba te, bakocomparer te. Bon, jamais bakocomparer na Mbilia Bel na bajeune fille, bajeune sœur wana na mikolo te. Na Mbilia Bel ya icône. Donc je pense que non, oregrettaka na yango ntango omonaka mpe bafani na bino base comportaka na bagenre ya biloko wana? La comparer, la comparaison te. Comparer motu moko aza na nanu na se, bazomatisa ye place moko. Kozanga koyeba, kozanga koyeba mosala ya bongo. Bafani, bafani nde babomaka, babomaka baleader. Bafani azwi kaka, donc azwi kaka esika nakomisi kaka motu moko wana likolo. Donc na motu te esala fani, bakomi biso kaka na buzoba. Déjà bato mpe bakompara déjà Ferre na Wera, je sais pas si oyebi yango. Bato bakompara mpe déjà Fally na Koffi, je sais pas si oyebi yango. Bon, bon. Mpe na papa Wemba bakompara ye bango déjà. Ya bacomparaison ezanga te, bakocomparer na bango, mais bacomparaison mosusu, bacomparaison mosusu eza ya buzoba. Neti Koffi, Fally na Koffi bana voix moko te. Koffi moto azwi Fally, ye moto aye na Fally. Donc musique eza lokola étage, étage ta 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 ta, po olongwa na premier pas okoma deuxième pas, faut premier pas nezala so nazanga mpe nazi deuxième pas. Moto mpe deuxième pas po akoma na troisième pas, faut azala deuxième, akoma ti na troisième. Moto moko azalaka na sene moko, amati na 10e, asoki te, ezalaka te. Donc bapapa tabule ntango babandaki so banani oyo babandaki na se wana, bapo bapapa tabule baye banyati nani, bango bango bamati, bapapa baye banyati tabule, bamati. Ale balenge ye bazwi, banyati papa Wemba, bamati, basala escalier lokola bateki, lokola onyateki, omati apres eleki te, basa bango elongo matana te. En tout cas, merci beaucoup vraiment leader. Lokola touti kosolola, topartage likambo ya mama Mbilia Bel, nayebi te mpona kosepelisa mama Bita Nzinga à partir ya Suisse, okolukela biso nzembo moko ya bakulutu. Nzembo bakulutu ya beto ya. Émission oyo tokomela bakulutu mpe balandaka yango mingi. Nzinga te akosesela. Balobelaka moto likambo mbala moko po oyeba likambo azali kosala ye. Balobelaka moto likambo na ntina ye, soki aboyi, otika ye ameka nzoto. Selka la lione mama. Balobelaka moto likambo mbala moko po Oyeba likambo nazali kosala. Bapekisaka moto likambo na ntina ye, soki aboyi botika ye ameka nzoto. Mama o mama, likambo nini chéri ete olingi nini moni ete uti obimanga na lala te, présence na yo nécessaire mingi ye moto libanda miso endi te, ngai moko nana ponakoma komelalela bolingo nzoto ezalaka etumbu nakotana nsima malembe ya pepe, bolingo oyo ekoma kovafele ebanda kala, bato nyonso bamona tanga bazue okoma kobondelanga liboso nalinga yo na libala. Voilà, merci beaucoup, merci, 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 merci. Nayebi ke mwana Paris baza kosepela, Belgique baza kosepela, Allemagne, Italie, na Hollande, vraiment baza ya kosepela vraiment. Leader, ntango oyembaka yo moko kati na yo, ntango oyembaka osalaka? Musique ya kitoko, soki oyemba bien moko, osentir moko kitoko makasi. Musique oyo oyo mingi ntango alobaki, mingi ntango Nzambe tokola suka nayo ange nayo musique nde alobi no esepesaka. Donc musique oyo, musique musique ya danger, musique ya danger, musique ya bien. Soki oyebi yango, osentir mpena kitoko makasi. Esalaka mpe un jour, je te rappelle que un jour obimisa bana na carrière musicale na yo, omoni que oyo azoyemba mpena na moto abimisa yo? Nobimisa bana wana wana bachance ya motu, bana na musique ya président JB, bana na musique bazalaka. Ye alobaki bazalaka bacollègue, ayakani kobeta tout ça, mais kobima nde ezalaka Fabregas. Bino bazala na vision te lelo nini nazobeta boye ke mwana oyo lelo soki abimi ata oyo ale bana? Mwana musicien abimi auti auta pa na yo, eza kosala force, force ozala na force ya kobima nini po watiaka te. Omoni te, toyeba sikoyo so ndeti ndenge na yo obima po obimisa musicien mosusu abima te. Babimisa musicien te, musicien moko abima na force na ye mpona mpona wana orchestre, po moto wana orchestre esala na mpasi. Biso okotisa biso te. Espoir ngoma mondika so ebembi ayi makambo, musicien bima na force, musicien no mpolo. Omoni eyaka na musicien moko oyo ape asala mpena lettre boye, apesi leader, eza Héritier Wata. Mais tuna omoni oyo basalaka ya mpena samba, tuna Héritier Wata apesa lettre, mais ndenge alonga ekoma mpena guerre. Bon, lokola respect, lokola respect eza respect yango, ta mosusu ezaka mikili tia na ye. Omonaka na maison mère wana babi baselelo, bafere, bawata, banani, tout ça, ndenge omonaka babima na force na bango. Mission abimisa ye te, mission abima na force na ye. Abenga formateur. Te. Formateur. Formateur, bakozala na raison na motu babima, akima nani, akima nani, akimi nani, esala bango mpasi. So moto alongo na orchestre, esala mpasi. Lelo toyeba babima. Bon, bautana na orchestre na ye, bautana na orchestre na ye, boyebisa bango te, bango bakima na bango baforce bo bango sikoyo nzela ndeti ndeti babini na bima te, babini miso wana sisi te. Succès eloko mosusu, kobima mpe eza eloko mosusu, koyeba babino babino na te. Bango kasi basali makasi, bawata basali makasi na bango, bafili basali makasi na bango, bango baza na succès, basali makasi. Oyo mpena basali basali effort, baa na chance wana ya kobima, bango babimi ya te. Président ya moto bango. Mais avant lelo bazala fiere na basuccès, baza wana bawana, mais ezalaki lelo babima na Maison Mère. Bauta na Maison Mère, oui, bauta na Maison Mère, basali basali ya makasi, basalaki basali kulu apo balongo na bango, basali balongo kuma bato basali. Babimi, babimi sikoyo, babimi na maison, balongo na Maison Mère, baye kuna, babima déjà. Mais eza mpe banani bakabosi, babima mpe kuna, basala toki babango na Maison Mère, bata balongi, basali, bakoyi, bakiti. Eza likambo ndeti ya yo moko, eya lokola moto azalaki na ndako na bango, akei eloko bana ndako na bango, akofutela te, eza so papa ya bino te. Kasi nde toyeba, nde toyeba apesa bango succès, nde toyeba papa papa moto afuli bango. Kasi afula bana nyonso bon, deux kaka, deux, trois kaka, deux, quatre kaka te. Papa kabola te, papa fula nyonso. Ese nde tokotama wana, soki na bino tokende kofutela meme ingénieur bene awana na biso mpe tokokende na makambo yango. Ndenge tobotamaka wana, tobotami sept, ntango tokokende tokofutela nyonso, bazala mbongo afutela misusu mpe tomona bafandaka nano place moko boye, mosusu mpe mosusu aza nano na église, mosusu mpe mosusu azofutela nano. Papa akopesa bino mambongo ya bagarantie, bokofutela, kofutela ekomi effort moto na moto. Te, moto akozwa ndako esika mikoki amoni yaki te na mikoki, akozwa talent si bamikoki bango mpe balongwaki, bayokaki ya mikoki esimbaki te. Si de poche de poche esimbaka bo moto ntango aka Ferre na Wata, babisi babeta déjà, basolo esi babeta déjà, bajane babeta déjà, babeta déjà. Merci beaucoup, merci beaucoup vraiment. Boza komona émission ekolaka ndenge bolinga tokende yango na bino. Place docteur Marcelo azali, aza déjà ya kosepela na Angola. Awawa baleader nini oyo ozalaka na bango na bon terme, na ozala place wana na bon terme, oyo ezali okolabora? Na Angola? Parce na mona bino ba 12 elekaka mingi. Mon président Kombi, mon président Kombi dongo dongo. Na Angola naza na leader moko te oyo ayemelaki bango nyonso, bango nyonso, bango nyonso. So oza na bakini te, soki na Angola kobima te, po parce misiki etambolaka mpe na mwa bakini, tomona yango na bakongo wana, omonaki no mwa bakini eza pilipili na mungwa ya misiki. Ozomona no ozali na problème na motu wana te, mais bazokende yo kaka mise po batikaka yo, mais ntango mingi na bango nyonso ozalaka bien, ozomona te ke no. Te, bato atiaka batinaka kaka porte parole, eza bango bamise te. Bamise bango na Kongo, bamise bazala bakotaka bakini, eza bango baporte parole, bango bakendaka ti bati kina mungwa, le peuple mpe mongo akoti kaka, akoti kaka, baleader bayokaka bango. Wana jibe na oyo eza kaka jete, mais sese biloko basokaka bango tuni bana biso te, na biso tozopota, tozobunda bapale kabwana kaka. Mama aza moto ya boye, papa aza moto ya boye, bana mwana aza boye, mais bango nde basolana bango ya nango politique ya politique. Lelo nde bamise bauta Kongo ya kobeta na Angola wa, so basollicite yo etake no obeta na alever les rideaux, totiango bongo oyo yango wana nde tokotiango, basollicite keke mise Angola na kati, yo ozali kobeta alever les rideaux, makanisi oyo ezali producteur abingi no bon, naobetisa concert na ngai, mise azouta Congo, mais Diomba obeta alever les rideaux. Eza bien soki bayaka tokompana na bango, toyebi place moko. Soki sikoyo producteur alobi Diomba alever rideau, mbongo yango ya bango okashini yango, tobeta. Fabrigas, Fabrigas ayebeta nde na Angola, Biomba mpenza mpe na Angola mpe déjà makambo mpe déjà oyo nini obeta lever le rideau ya Fabrigas? Tobeta. Ye auti libanda, mopaya ngonga ya ndie, mopaya kaka moke kaka monene te. Mopaya soki ayepa na yo, ayepa na yo, atoya monene, ata président mopaya mwa ministre auti mboka mosusu aye na mboka ya président, toya église, akoyambi kaka. Ata Je pense que soki okobeta na Congo, Fabrice akobeta lebele ya rideau na yo, ata batelemi olinga te. Te, wana mutu bilongo wana mutu lobi soki kuna mwana uti ya Angola na ki kuna politicien mutu abengisi na politicien pa asoli na ye. Ese oloba soki alinga olinga na ye aolinga ese oloba ese olobi aza motu soki akolinga nini, soki alinga alinga na te ndenge po mwana uti Angola babengisi mwa Angola kuna azoya awa. Te, totiaka Angola te, totia sikoyo musicien moko auti libanda mboka, libanda kaka mboka aye, apoliticien moto abengisaka Congo abimi Fabregas wana baso basala na bango producteur eza koyo te, yo ata buke bien nini nango te, eza bayebaka producteur. Titika bauti kosala ngo na Rebo, titika basala ngo na Rebo, je pense que non, euti kokende malamu vraiment, esali mpe bien. Nini oyo opasaka na culture ya musique oza kobeta yango na opasaka nini etali bio ma ndenge abetaka musique, okozona un jour ozala ndenge nini, ozala nani na carrière? Na carrière te, nyonso na vie alingaka bima, nyonso na vie alingaka atala likolo. Nga nazala pena, nazala pena nazala tweti bazibikala bawatanabe bafe bafali pupa ya bon danger, toza pena wana na tout nyonso na carrière nga bima, azala pena mposa bima. Leader, oyebi ke no musique etambolaka na kisi. Ntango oyebi ke no moto nyonso alingaka azala besoin kobima, mais oyebi ke no musique etambolaka na kisi. Te, wana bato nde balobanga. Te, bato balobaka. Miziki. Musique etambolaka na kisi. Soki kisi. Etambolaka na kisi, tokotiela ngo mpena place wana, tokomata, tokokita te. Te, soki kisi omona ata wanga bino, soki kisi mpe bokisi babekisa mbasi moko te. Soki kaka miziki etambola, soki kaka bima na kisi, biso tobima na biso. Ntango mosusu mpona ozwi makanisa kisi te. Te. Soki ozwi makanisa kisi, omonaka. Te, eza chance. Bon, eza chance, babotama oza leader. Fungola biso mélange, bamisio nyonso basala succès ya mwana kisi te. Kisi eza na nsima, mais aza nano étoile wana ya kobima, ya kobima. Kisi ekompana oyo nasala. Eza naza journaliste, naza chroniqueur, nake kozwa kisi po bato balota nanga nini? Donc nga déjà naza journaliste, naza cameraman, nake kozwa kisi po basa bamarché yaka nini? Donc ndenge moko bino bayebi ndenge bozali, donc toyebaka deja te moke kozwa kisi ntango mosusu ya succès ya nini, tout ça tomona bato toyebaka. Oyebi zila, oyebi Jocelyn, oyebi Jocelyn, mama chanteur, mama chanteur, est ce que oyebi kisi te? Oyebi Charles Ibuba, mama chanteur, oyebi kisi te? Mais ntango ozoboya makambo ya kisi awa, bakombuda aloba awa no kisi na ya musique. Te, eza chance, eza ba chance. Bakunda moto aloba yango, alobi no musique eza na kisi, balinga wana, balinga babeta balinga linga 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 wana. Sikoyo ntango asali nzembo wana linda na pratique ne kisi, ntango asali générique na linda mpe atiki ne kisi. Ya continue mema na yo na ye tomonaka yakobuda, toyebi yakobuda partie ya œuvre na ye wana. Batisaka bango kaka na bachance na bango oyo bakendaka ta mosusu ake mpa na kosi kisi bango mpena ndimaka kisi te, nga ndima kisi te, mais po tokenda tokenda na bango omeki yango mpe boye mutu akosi nga, eza étoile. Soki oza étoile obima, soki Nzambe biso obima boya te, force nini esimba te. Mais kaka place mosusu okende, okanisi keno baopesa makambo, bayibi yo makolo. Ata mosusu ndako yo okotela ndako, bayibaka makolo parfois. Yango wana omona mwa conseil boye, de 12 personnes ekomi lokola. Musique eza travail, faut travail, travail eza makasi, travail makasi, travail makasi. Après bon, koyeba koyeba mosala, okobima. Vraiment okende biso lela na shite, nayebi te message nini oyo okopesa baya balanga nzembo mpe lokola yo. Oyo baza na Angola, oyo emonaka que non, mpona sortir, tobima na mboka oyo, nga mpo na ngai bioma, namonaka que non, faut tosala boye, faut totambola boye. Conseil napesa baya na Angola po tobima eza tozala bomoko. Namona ba DJ nyonso bazalaka, DJ Alves, Bapulga, DJ Tedi, DJ Tedi, babi ba DJ na Angola baza bomoko. Moi so DJ anga aza na show moko boye, DJ Big Rouge aza na show moko boye, bango nyonso bawaya bapuya ye, bango nyonso na Angola. Ndenge balinga ba DJ bazalaka moko, bamusicien mosusu balingaka bango. Awa na plateau na biso awa, que non, ba DJ babetaka banzembo na bango te, babimisaka musicien akobeta musique, bazobeta bamusiki. Nazo bapona ba DJ wana bomoko na ndenge soki aza na événement na ye mo, ba DJ nyonso bakoya, bango basala yango te jour wana. Mais sikoyo biso na Angola ya nini, soki bioma na concert, ntango concert moko pamona ye moko susu kaka vie na ye, toki petit na ye, toki masa na ye, atie su concert moso babeta mosusu, yango epasa mosusu bayaya mozala na esika malamu, tozala moko, tobima. Fonde Monda Denis, en tout cas, force, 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 force oyo esimba déjà, force lisusu. Voilà, eloko oyo nauti oloba, bamusicien ebele balela yango, ba DJ balinga kobeta banzembo na bino te. Omona bino leader moko mpe abimisi nzembo awa, mais ba DJ baofinafina, baobeta bango banzembo mosusu, banini, tout ça. Oyo omona babar eza kasi omona lino ebimisaki mwa chanson, mais ezobetabeta mpe na babar. Yango kanya toyeba biso towana boyokani te, kaka biso mo toyokotana, toyobingana, mo asali boye, ate na bar, omotonga abetika ba DJ, abetika, amikabola, omotonga ba DJ wana. Faute te, eza faute na biso moko ya misala. Tozonga, tozonga, toza bomoko, tobima. Nini musique epesi yo ntango nyonso osali? Je pense que na avanda na question na ngai, ntango nyonso oyo osali na musique, nini musique efuti yo bando obandela na Congo ti ndenge osali yango na Luanda? Musique efuti yo déjà nini? Musique efuti nga ebele. Premièrement, babizango mbongo, ezala na bato boyebana, koyebana eza ya mbongo. Efuti yo bato bien, efuti yo biloko nini? Po bato baza relation, mais nga naotuna nini musique efuti yo, ovandi botalike non, oyo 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 eza musique nini? Wana eza nanga te, eza na talent. Efutinga musique, efutinga ba musique, efutinga na mobele wana ya na palais, efutinga biloko ebele, epesinga barelation ebele, epesinga. Musique efutinga bavoyage, musique efutinga boye. Kasi na bavoyage tokendaka, tozomona, mais biloko nango sikoyo yango na palais. Donc musique efutinga ntango na bino ekoyebana. Donc Angola awa eza kaka mboka moko tina ekei Kabinda oyo tika totamboli, oyo eza cycle ya muzika, cycle ya muzika Selika la Lion, mama en direct, en direct, en direct kuna Angleterre ya Selika la Lion, babi toujours babi ba suprême, suprême femme de valeur ya Lwanda nyonso, danger, babi bwa makambo. Selika la Lion atambwisi biso, totamboli mpena makasi, mboka balunda bapartout tokei, bapartout tokei, tokoki tozambi Angola fort, tozongi, toza mpe na Lwanda na musique eta eyeba ntina. Apart ya musique, mosala nyonso osalaka, peut-être artiste vivre na musique? Vivre na musique, mosala so mosala mosusu te à part musique. Mosala mosusu? Mosala mosusu te à part musique, yeah. Donc Artiste faut artiste faut vivre na musique. Toyambaki bacomédien, bacomédien mpe balobi que non, à part kozala comédien, faut osala mpe eloko mosusu, faut osala mpe likambo mosusu à part ko artiste. Ozalaka eloko moko te, mais bino ya miso ndenge mingi ezalaka kaka ozovandela kotala musique. Kasi profession na yango, na profession na eza miziki, profession na yango ya miziki. So yango sanctionne eloko moko boye, seke nakoyebisa wana azala su na force te. Bayimbi wana makolo minene, atambola nzela moko. Donc nga soki osangisa miziki na makambo mosusu, force esili, okozwi makanisa ya créer te, makanisa ya donc osili wana. Donc winge sans oublier Giresse, bato mingi akoma direct Paris. Soki natuni question oyo te, bato ebele bakosepela na ngai te. Problème nini bozala nango na bino na bacomédien ya Angola, bino bamusicien ya Angola na bacomédien ya Angola? Bacomédien ya Angola na bino bamusicien ya Angola, problème nini bozalaka nango? Entre biso na bacomédien ya Angola, bamusicien ya Angola, trois problème te, trois problème. Parce que bacomédien balelaka mingi. Soki bino boza na activité na bino, bango bayaka. Soki boza na likambo na bino, bango bayaka, bakokoyaka bino sans kutu ata boyasenga bino quelque chose na bashow na bino. Ta mosusu comédien aya kosala mwa kosekisa, bakoyaka. Mais soki okomi makambo ya bacomédien, bamusicien faut bakoyeka, faut bapesa bino cachet. Soit comédien moko akufelaki, comédien moko akufelaki, likambo ya comédien, bakotina bino estima wana, faut bapesa bino cachet. Po bandi kosenga bango bacachet, bandi kosenga bango makambo ebele. Mpe bamusicien mingi omona mpe mpo bamonana na likambo ya bacomédien ezalaka mpasi. Te, basengaka cachet te. So basengaka cachet te, efonde bawabinisaka fonde, ofonde basengaka cachet. Kasi nazozoba bamusicien. Biso toa musique fonde beta ake folklore, biso toa musique wana te. Biso nasala bango interview, nalanda yango. Bamusicien biso olandaka bango, bango balandaka biso te na makambo na biso. Bayaka te, balobaka te fonde, balobaka bamusicien en général. Lokola yo na yango na plateau, esali tuna question wana pa na yo, oza koreprésente bamusicien presque yango la. Te, tozala esprit na makambo bango bakomele. Tomonanaka, tomonaka ta mosusu musicien moko contre temps, mais tozalaka bango ya ensemble, yango à l'aise ya nango te. Balongaka ke il faut ke wana ya kodange biso. So wana makambo yango biso toyaka te, so biso eza yango, bango bayaka te. Ya bolonga makambo wana nga mpe ete j'ai visité de loin. Bolonga makambo wana, biso konde molakisi, bolonga makambo wana. Toza pena ensemble, toza pena ensemble. Président Jetem Kaninda ya Fandi, nga mpe Fandi, toza pena ensemble, toza pena ensemble biso nyonso. Président Nzokisa, président Nzokisa, babiso esukisa, toza ensemble. Pourcentage ya art, dernière question na tokati wana, pourcentage ya art na Angola ezala combien de pourcent sur 100? Pourcentage ya Ya batamangala, musique ya batamangala. Toi même sœur, sur 100, sur 100%, tokola ba 30%. Merci beaucoup, général Pembe. Oyebi bapourcentage oyo yo moko leader apesi bato na 30%, babatinga na 70% mpona komata. Je pense que non, nayebi vraiment tv ezalaka ngonga. Mbala nsima tokobengisa lisusu leader po toya kosola makambo mosusu etikali. Soki bainformation ezali, ekosala vraiment bien. Baprogramme eza ndenge nini, leader? Ozala baprogramme bien, baprogramme, je pense otobeta conseil moko ale ezali lede. Tobeta conseil eleki awa na Matubakana, apete Matubakana tabetisa biso. Eza Matubakana abi babote na yo ndenge ezalaka kaka. Merci, kolemba te, kolemba te. Mokonzi ayokaka mpe mibale ya kolanda kolanda bato te. Boyeboye so bafingi, so balobi mabe te, mpo mateya te. Donc faut baloba mabe mpo ekende, mpo okende. Topema nano, ava tokende na baremerciement. Topema nano, ingénieur Ben bazwa biso kuna. To nayebi te nzembo nini oyo. Germain, Germain, Germain. Lelo mpenza nalingaki tosololi, tobeti, tosololi, tobeti, parce que toza ba artiste. Musicien na plateau. Volume. John Mangovo, chauffeur conscient. DJ Teddy, rien que la vérité. Grand-père de celui qui dit, Maître Foya. Mokono nzela, Gaston Mulula. Amorole ekosalema mpona baso ekatenga pote na zolo mawa nanga natikali zolo na couloir ya deception bolingo bokosekisanga. Koka Ziko, Blapeti. Mawa evandeli nga na matama efungoli rodine ya pinzoli soto ezalaki mai ya regideso mbele baya kolongola kontengo bolingo nini ya kondi mosolo na maboko nanga lokola ngolo jamais jomana je t'en supplie baselo bamolela komakomona lokola bilili ya televizio. Je m'en jamais, je m'en je t'en supplie. Oyo nayana lokola kipekapeka oyo azangaka fololo anakomana nalokotaki bafoto belge simple Dieu de mer. J'avais bien voulu que yango asekisanga foto ezalaka subepeniwa te ordinateur ya Nzambe par la prière epesaki nga identité na ye nyonso jamais jamais rue de l'amour tu vis dans un oasis qui s'appelle la personne, c'est pourquoi je t'aime. Jamais, jamais rue de l'amour. Papa Junior Amawino. Merci beaucoup, merci beaucoup. FBI, NBA, Brésil. Biso bakongo tolobaka bisalo kakingele mosala soki eza ya yo ezali ya yo nayebi keno mbala moko esepelisi Cisco Kitenge na kati ya Zambie. Cisco Kitenge, le jeune millionnaire. Le jeune millionnaire. Cisco Kitenge, nayebi keno Duru Bikela bonne ya Duru Bikela 12 12 ya mama Aimé la reine de 12. Voilà, nayebi keno esepelisi bino, esepelisi Niklas Meta ya Bazin Lelula Ebenezer babi keno esepelisi bino. Leader, rapidement, nayebi te na remerciement na yo kopesa epai ya nani ntango oza kopanza wana parce que na bato na bandako kuna esali bango kitoko makasi. En tout cas, baza ebele, baza ebele, sans oublier Pesaka Blakete, Abuba Misitu, escalier ya suka, babi danger, danger, danger. Sans oublier Ginette Ngongwa, babi mama Kilo, André Paris, Kinokolo, maître, babi Chanko Kibikobo, nabosani te, toza nani awa, Héritier Ndombele, l'homme du peuple, babi elaka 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 inga, babi kati esimba. En tout cas, sans oublier Maman Selka la Lyon, Na mosika, na mosika, na mosika, na mosika, bambote ebele. Suprême toujours, toza toujours, suprême toza toujours. Yeah, merci. Te émission oyo, en tout cas, tokunda bosolo eza classe, babi eza mpena classe, classe, classe. En tout cas, bocontinue boye. Makambo ya bosolo eza na mboka oyo, soki kotala na kala mbele, surtout bimaka, kasi mbele ebimisa biso yango te danger. Boye d'ailleurs mona azalaki tobimi sikoyo e plateau. Plateau osali bino place ya kopesa baprogramme, makambo ebele ebele. E soki oza na yango awa nde place oya kolobela makambo na bino na Tokundola Bosolo na Gemidor TV, parce que omoni ndenge nini ezaleli. Papa Deo Nzinga aza wana mpona œuvre ya bamusicien, œuvre ya bayembi, œuvre ya bacomédien, œuvre ya bato nyonso baza na baœuvre na bango. E Papa Deo Nzinga aza wana mpona ya kosoutenir. Nabosani Beka Danilo le Brésilien ya na mosika ya, merci. Merci beaucoup. Lisusu malamu, je pense que non, biloko molandi ndenge toza kokende. Napesi bango te na ngai rapidement na Papa Guilin Makambo, Papa Guilin Makambo, napesi yo bango te. Pourquoi pas na notre secrétaire Caroline Isabelle, napesi yo bango te place ezwami yo. Napesi bango te na ngai na MK Madoda Avande, seul contre tous, napesi bango te. Jérémi Pilar, Pilar ya Jérémi, napesi yo bango te. Napesi bango te na ngai na Fredi Le Max, napesi bango te. Tito Mujiba, napesi bango te. Napesi bango te na Gelo Kula, Gelo Kula, napesi bango te. Napesi bango te na Fabrice Ngoma na Portugal, napesi bango te na ngai na Ida Fungu Jibe Mbili, napesi bango te. Trésor Mina Mauya Externe Kabadi, pourquoi pas napesi bango te na ngai na Gelo Ngangala, chef coutumier, napesi bango te. Kode ya Grenoble, napesi bango te na ngai na PPC Kasa, mama na Eriel na Gabriel, mama Sisi Lukoki, moninga ya Tour Eiffel. Soki okomi na France wana, omoni Tour Eiffel, soki omoni te, soki okomaki te, parce que soki oza na France yango, famona Sisi Lukoki, moninga ya Tour Eiffel. Vraiment, rapidement, bambote na nga na Rika na La Douce, Rika na La Douce, napesi bambote. Rika La Douce, place oyo ezwami yo, ambike non, mama mokonzi, zala kaka yo. À la prochaine, bye bye. Natiki leader asukisela biso, nayebi te soki akopesa biso nzembo nini. Toke totuka bana wata ya Michel Bakala en direct États-Unis. Nga moto nazalaki soleil, aujourd'hui je me tout noir à cause de ton amour. Le vent a cassé, mais le nous akasele bokobima are ya déception oyo tindi nga na nzela te mpo basalaka te moninga na yo ose mettre en action, sukasuka sesilisa bimotikinga omokozana ekokabonela nga motema nazonge baona makomona makusukolela président na balingi te na bongo ultima desite nazali témoin etokatana mazometage manga namonase yongo yoritobo retour na ngai. Leya pesa chance topema chance wiliotongi sherento ya basusi espoir s'envolé, désespoir s'installé. Ah, etoka yaumi love na ye latisi ngai couronne des épines, balatisa Yesu na Golgotha, libotongi balaba ondimi obomanga malgré secrétaire na ngai. Alors je suis fragile, préviens moi avant qu'il ne soit trop tard. La jolie napesaki yo l'amour fou neti nakimaki yebimbola anasemaki motema na ngai atutoyete d'amour, l'amour satisfait yalo atia besoin yango nabenga amoureux desi.